Ba master bandeko na ngai ba obo lingaka bonne musique. Y a pas deux, y a pas deux, y a qu'un seul jeune artiste congolais qui fait la fierté de la musique africaine. Inosbi, Inosbi, Gaz Mawete, oyo ki fimbo a mukolo, Inosbi a beti yo fimbo a pupoli yo bien, butiaka makelele. Yo muto se focaliza kaka na changu, obinga na zamwa na changu, secteur changu. Tikala na muziki no na changu. Inosbi a zome mabatu, musika. Tala sika na nivou ya Canada, tozo yemba ye, tozo bi na ye na festival. Nzembo eza na de jour me bazako chango na nini na festival. Bache nzembo na festival batuba yoka. Batalibro na nzembo ya embi na rebo. Lobi samedi, touti koyoka nzembo na ye bachango boy, bachango pena. Elekeli batutu, batu azolo ba, ah, nzembo nini oyu? Yabiso sika fiere, tozo bi na ngona ko. Inosbi a beti yo fimbo gazi yo mutu makelele ya Kongo wana ozana 4 nzembu ane oyo bimisi deja 4 nzembu banzembu zana badimwa wimwa ezo kende pa ite ezo yo kanate bino kaka makelele oyo ki fimbu oyo ki nzembu gazi maweti botika makelele ya banini ya balabala yo kason o moninga no azako beta na Kongo kaka wana bino batu bozako weli sapoto ba travaka bino ba masoko lelo bozo mwana makambo zako sala bozako eshuwe bako salo biloko balingi oza talo koma neti mwana mwasi garso mobimba akoma neti mwana mwasi paske bozako lukisa vi ya mbangu muninga na wazaka kawana na Kongo bozako batu bazako force kotia kukompare iyo na ye oyoki sika difference ya mukolo muto ayebi ar muto abota mina ar bino boza banani ba parveni gaz mawete parveni gaz fabilis alekio na musika nani oyo mususu na zo nani ba DJ Samarino ba lekio meyo sika makambo salaka ozo jembe la sima ya banani ba Yusufa ozo jembe la sima ya Fali zala yo moko ndenge ozaka kawana okomekana nani gaz mawete okomekana nani yoka nzembu rebo fasaza koyemba rebo chulo fasa pupoli nzembu atiki studio na defo yoka chan yoka melodi tala pe ba studio tala ba figurante na nzembu wana epui compare ngona ba nzembu oza koyemba oza koyemba ba nzembu ya impolitesse ba nzembu ezanga mituna makolo nzembu neti kibokolo eza nzembu pena banzembo ya kobina wana penali deva mama na yo. Soa dizoza na bapara. Banzembo za koibimisa. Banzembo za kobina bongo. Miziki na biso pena. Ba lider oyo kofia za ko lakisa. Chaque jour ke ba oyo baza ko zua. Baza ko zua pena fini flambo ya miziki. Bango oyo ba Gaz Fabilis. Rebo Inosbi. Ane oyo Inosbi ya bimisi kakasi. Oyo komi deuxième chanson eh. Meyoza na 4 soki 5 chansons. Chansons ango izote kamate. Tala kaka na 2 jours. Ya nazolo bela gaz. Gaz mawete oyu. Garso zakana akomaneti mwana mwasi. Ifo na ebiseba verite. Tala muninga no 2 jours kaka ya pamba. Zana plus de 130 000 streaming. Ezama ya makelele te. Azo sala yango kaka boye peza kubatu bazako sepela na ye azako sala banzembu na ye na ndenge ya bien ezo teka mabien ezo tambola bien tala video tala clip yoka son yoka faso Inosbi ya yembeli nzembo oyo biso bakongole to meseni na buzoba Inosbi azako memela biso makambu oyo ezako changer biso moral ezako changer biso mentalite ya kuvoya ya kutala makambu la façon dont nous voyons les choses na ndenge ya musique Inosbi est en train de changer notre façon de voir et de concevoir la musique congolaise yo tikalika na bakibokolo soki boniama me bang oyo azako continue azako percer azako memela biso ba diversité na kati ya musique yo kaka makelele nga mwana changu lelo ki makambo ya changu na yo ekomemela yo totala makambo ekomemela yo mezana batu oyo ezana batu oyo
baza na bango bana Kongo. Bino bo, yo za mwana changu. Inosibia za mwana Kongo. Yango za kumwana difference entre bino. Faso inosibia za koyemba. Faso inosibia za kusala orchestration. Faso inosibia za kose comporter na ba video na ye. Ozo santiri keza mwana waza jeno oyu. Na ba video za kubanga pe ba para na ye. Faso za kubina, faso za kumiyemba, banini makamune nyosu, eza ozo mwona kedikasho za nasima. Meyo, tala banzembo za kubina soki kiboko, soki kibokolo, soki nini, banzembo ya boye. Yango za kose komporte loko la mwana mwasi. Gazma wete kola. Gazma wete kola. Ye kola miziki. Tika ba polemiki ya pamba pamba. Baoyo bazako supporte yo na buzoba. Ba page yo ya ba Facebook wana ya buzoba. Bango bazako zongisa yo sima. Mebiso batu tozoya na ba verite. Tozoya penda ko lobela batu bosolo. Tozo bangate. Ba verite fwe lobama. Na koe biso yote. Ozako kende na nzela ya mabe. Ozo bebi sa miziki. Ozo kende na kokwea. Ozo kende na kokufa karika nini. Na nivu ya kariere. Ozo kene na kukufa musicalement. Soki okebite. Haa, okomi na suka. Tala moninga na yo. Azo yemba biyemba yemba te. Aza mutu ya biyembe la te. Mefaso aza koyemba ozo santir ke. Mutu azala ki kosantre na studio. Mutu azala azwa ki tana ye. Pua memelabiso eloko ya bine. Eloko moko ya kosepela nango. Pour preuve, tala kaka directement denge batu baza kolanda video yango. Boko yana système ya o, asala ki boy. Mena realite, ba vante, tala ba streaming na endenge zako kende. Oko kompare yona ye, yango lelo muto ya koya kukosa azali susute. Bino nyoso boke na streaming na nini na ata na Spotify. Bota la ba streaming ya Gaz Mawete, ya banzembo na nyoso abimisi aneoyo, bo kompare yango. Bo compare yango kaka na nzembu moko ya Inos B. E pi bo pesa bocha conclusion. Paske so muta bandiko loba. Bo koloba o. Azako loba boy. Mbe a realite yango wana. Inos B azako travaye bien. Inos B azako mema mizik na biso. Nandenge moko ya bien. Azako valorize kiltir na biso ba kongole penza bien. Penza bien. Soki mtu ayoki miziki ya Inos B, okozala fatigete, okozala aniete. Soki oyoki nzembu moko, oyoki nzembu mususu, ozoka ba diversite na kati ya melodi. Okolembate. Yango tuke eto za koloba, Inos B se le meyere ya generation na ye, mtu azako mema penda flambo ya miziki kongolezi. Na mini choyo, eza Inos B, oya kukontredire ngayi, azate. Oya kukontredire nga penda tolo ba verite azate. Sika yo Gaz Mawete, omoni fimbu, ozui fimbu, ozoka masoko na ondenge nini, faso ba beti yo fimbu ya boye. A beti yo, inosubi ya beti yo coup de tête. Inosubi ya beti yo mbata mkolo. Inosubi ya beti yo likofi ya ngombe. Ya ba verite ya ngowana. Soki toza ko loba, se paske toza ko analize. Et si nini, oza ko sala ba erreur, be place nini, il faut ko change, pour lobito meka ko compare yo na mutu neti ka petit fali wana. Yo komi sika na niveau ba petit fali, oza mutu moko ba compare na ba Robino Mundibu, bokomi ba kategori moko. O mati kutu makasi paske, ozala ba matisa ki yo makasi, na ndenge ya polemiki, me na ndenge ya realite boye, oza kategori moko na ba petit fali. Ka fali yo ya za kelongi meti ngubu wana. Oza kategori moko na mutu wana. Me, na ndenge ya miziki, ndenge ya ndule boye. Kategori na yo wana. Me, na ndenge ya logiki. Soto cheba penda tolongoli polemiki pembeni. Oza nivoya ya Inos B te. Makambo Inos B ya zo sala na miziki ya Kongo. Ezo yo kana musika. Yo za mizisye kominoteri. Gaz Mawete ya za artiste kominoteri. Inos B aza artiste planétaire. Ayebani na niveau nyoso akendati na ba Grammy Award ni Tazini. Soki akendana ba na nini na
Music Nation ba nini ba festival ya minene minene wana abeta deja yango akoma deja kombo nena ba anale moko ya likolo makasi oyo za nanu kowelisa oza kowela nanu changu ino sibia zo bule ba nini ba trofe ya ba Grammy Award yo za nanu kobundisa ozo wela nanu ba nini banini ba fitilite na niveau ya kin ya azako bule ndenge nini akende kobeta na ba France ozo mon difference na bino yango na soki lelo gaz ma wetu ke na poto okobeta na ndenge ya ki communauté okobeta na ndenge ya internationalité bakoyeba ona ndenge ya communauté congolaise bangonde bakoya pe ba oyo soki ba chepe na concert lelo fergo nani nani oyo ino sibia za awa yo pe kuna fara muta kokende kotala yote eko zala kaka banani oyo bawaru encore bawaru bango pe bazape na mbongo te eko zala ekomela yo pasi eko zala pasi makasi po pe na bakende ko supporter yo avec banzembo na ba bêtise banzembo na yo ezanga mituna makolo nzembo na yo ezana ba fonte so muta bandi ko yo ka kote pe loyenge nzembo ezate soki oke pa inosubi okoyoka texte na eba nzembo eza na fond ba nzembo eza kolobama eza na ba lyrics ya bien ozoyoka ke mwana inosubi jeune leader bébé tigre na ba anglais eza kopesela pena na ba nzembo na ye na tuka gaz mawete kende koyekola musique zonga na maison mère kende soit na quartier laté zalaka sata ba PPU ya BCBG biloko ndenge wana po mata po niveau na yo na inosbi ezosimba te batika ko comparer ba incomparable omone esika nini faf nini fali akwei inosbi ya beti a déprimer fali na nanzembo na ye oyo fali aye na soki animation inosbi aye na nini oyo nono ye na rebu ba déprimer ye a egle azoko kasuko kumbwate atikali na se. Grâce ya nini? Savoir-faire. Savoir-faire ya inosbi ezako sala makambu. Ezako memaye ba place ya likolo. Savoir-faire kaka. Soki olingi omeka na inosbi. Gaz mawito soki olingi komeka inosbi. Kota na borkesre. Kende ko beta nanu featuring tamusu na fali. Yangonde sika ba ukompare nzembu wana na nzembu. Ya inosbi parce que nzembo na yo c'est raté yango irata nango o beta nana na fali parce que olandi eyaki ko boma yango eyaki ko panza yango ti lelo yokana kate mais olandi ti lelo bato bazako yoka yango bato bazako landa nzembo wana bato bazako se édifier na nzembo wana ya olandi sika nani mukolo makelele na ba plateau ya chaîne ya télévision ya Congo makelele na ba chronique ya YouTube makelele me musala ezate gaz mawete musala ezate yona petit fali boza ndenge moko oza na catégorie ya petit fali soki bato baza ko comparer yona inosbi eza po basala ba bato baza ko linga o travailler makasi ce n'est pas que okomi na niveau ya inosbi eza impossible bake ndi kuchayo na niveau ya inosbi. Inosbi aza musika makasi bino na ye ya pa match en aura pa match mutu ako sayote tala banzembo ti kobimisa obimisaki banzembo soki boniama kibokolo banzembo wana oza na maîtresse za na 2 mois eloko te oza na soki boniama oza na showbiz oti kobeta, oza na nzembo moko zuwa, oza na serateo na fali, ezaka na 5 milyon, fali star ya munene bwe bubeti na ependari fit, mezaka na 5 milyon. Ba nzembo oyo, ubeti ane oyo, oza na ngoso ki 3 chaso, na ane moko, ya kala eza na 10 mwa, nyoso, soki bo sangisi nde ezo kende na 1 milyon 500, abonia ba nzembo no nyoso bimisi ane oyo. Ezo kene na 1 milyon 500 vi. Ozo mwone sika ozali. Soki oche sika inosbi. Soki oche inosbi kaka. Otape inosbi kaka. Na nini. Na rezo sosyo kaka. Ba nzembo oya bimisi ane oyo. Deja nzembo. Yanze koloba. Yango ba nzembo ya inosbi. Meme kaka yango moko. Ezana pli de 7 milyon de vi. Kaka meme.
ils ont déjà niveau kuna. Ce que tu as landi 28 millions, si ka osa ko se comparer na Inosbi à partir de quoi? À propos de quoi? Pona makambu nini? Po eto za komona makambu nyoso oyo nani Inosbi za ko sala nyoso za sur YouTube. Nyoso za YouTube. Na yope bolotolobela kango mingi oyo yope yemo ko sa featuring za na pay de 40 millions. Na ena, sika bino bozolinga batu bozolinga bose compare na ye. Bosa ko se compare na ye na likambonini yo gaz maweti. Yango na uti ko lakisa banzembu na yo. Katre chasonyo so beti na niveau kutu. Na niveau kutu ya nini oyo? Ya ba nombre de vie ozana se. Sika so toke na Spotify kote streaming ozana se. Mesiko ozako lukisa komparezo nini? Ozo lukisa komparezo yona nani? Komparezo na yo ezaya yona Petit Fally. Yona Robino Mundibu. Bino nde ba grupe wana. Bino batu bowela ka ba chango. Bowela ka ba sektere na nivo ya Kongo. Ba sektere kominali. Ma me batu. Nokola ba inosmi bazako bundisa sektere planetere. Différence na bino yango wana Inosbi azana position mususu yo zape na position mususu catégorie o bozako betela bia match yo za na poids léger ya za poids lourd soki ba tie bino neti ba boxer lelo Inosbi ba ko tie na comparaison ya Mike Tyson soit ya Muhammad Ali Foreman yo ozane ti ba poids léger ba poids léger lisusu ya mike neti ba ya mizoto mike obazalaka na ba Philippines wana ba ngonde sika ba kochia yo se ba cheo penda bino bo bunda boye ekosimba te vérité kochika la vérité foto lobela ka pe ba vérité de temps en temps olia kochika ka mutu na buzoba ya boye il faut ko lakise esika nini aza il faut ko chepe na place na ye Inosbi aza mutu oyo aza ko konza bino ba generation ya sika Inosbi aza ko konza bino tomoni rebo faso aza ko yape na ba 2-3 chanson na ye azo kende deja bien batu baza ko tala ye mingi azo kende koleka kutu deja ba Tatiana Cruz azo leka deja banani yo mususu wana ba kombo ezo ki mangai mais en tout cas pona ngai eza concern ngaki na pesa gaz mawete a travailler a sala ba revision misala na ye a focaliser na musala ke ba polémique ya pamba ayeba ke secteur ba musiciens eza ba secteur ya ba communauté secteur ba musiciens za ba ko viser musika ko kende niveau national na ba niveau international alors pona ngai na kosenga na bino bo s'abonner bo partager ba vidéo bo liker yango eza ngai toujours Gilmas muta ba analyse ya solo en tout cas on est ensemble et à la prochaine bye.